ezali toyaki pona libération ya peuple Congo, Afrika pe mukili mobimba na nzela ya bozwi deuxième indépendance oyo mfumu kimbango atikala kola. Kulu tu abebe ele bana balongo simba nzuzi landu lukongo tsukula katumi miezi mbavakala kongolo kumbwami ni landu miezi ni ya kongo mama vilo vile la kinkanda nzinga ominipota tata vilo vile la kinkumba mpanzu ominisiase kaka vilo vile la kikwimba mtsaku omini preza Vantarisha mbangiza zule mbangiza toto, bambute ba ya yenge keno. Yenge. Matondo mingi, ndeki la sisi kuse presente, ebele ba yebi ba sinyete ya omnisyan, omnipresa, na omnipota. Ba o ba yebi deja, baza deja instrui, kar le monde apartient aux initiés. Ba o baza deja initié, moutinyo sa yebi ke, couleur bleue, c'est la religion, c'est l'amour. Deko konagayi kikwimba. Tsaku, couleur jaune, c'est la science. Mayeli ya tata nzambe, nde tata nangayi. Bantu, ono suba yebi ke couleur rouge, c'est omnipotent. La politique, la puissance, deko ko oyangayi, mama oyangayi nga mokonde nazali omnipotent. Yango, liboso to kota na nyoso otisengi kosala, Natika gabamu mosika te po bamoni bazali ba premier encadré na ngai po ba peuple Congo a se présenter toujours na ba clan nga na sala trois trinités omnipotent omniscient et omniprésent na zo bandela omniprésent na pesi likazu na koko na ngai kikwimba kaka sala batuma na ode tuzo sala tangu ndo sala sala obatindila na mokili ayeba ko zalakati na biso Pe ma kamina biso ezali ya kokasu moka selon biloko oyo bapesa biso photo salaire. Nazwi kasu nsamba na pesi ko oyo nyonso azosamba na bakeso oyo nyonso bapose ezala toujours ya kosambuka ezala toujours ya bapamboli na mutu nyonso bakoyoka ngo. Na pesi lungwila po bato bake ah lungwila pena ba lungwila makomo mabomba mi ya kombo ezali nde na lage. Na yango lungwila ezali isika nyonso oyo nazopesa bakoko na ngai na ntsaku bamoyi na bamoyi na bakufa bayoke na ngai lungwila nde boyoke na ngai epai ya koko na longe komini komini preza na kele epai ya tata kinkumba
Kulumpanzo. Na besiko tatana ngai kazu. Ndenga basana okasu moka. Mayele oyo ba, ba Kulumpanzo sana keza na kati na mutuna ngai. Pona yeba kuzongi sana mituna obo zoku tuna. Na makabu oba tiraga na yeba kuseku la mwona mokilimo bimba. Pona echange laksi ni mwona. Na besi nsamba pona nsamba oyo. Maloba nanga ezala ya kusambuka. Maozwa uyoka maloba nanga. Maza la be ya kusambuka. Na nandisi ye lungwila. Pona ba oyo nesu wazana tirite mpanzu. Ba yoke langa. Ipe mokilimo bimba yoke langa. Dale ki pona na ke pa yanga moko mama nanga ki nkaka la puissance la politique ntotila reine royauté est vibre et kasumuka na nyos ona zali ko batina na mokili ona zali ko pesa pe kati na mokili na tien samba po ekendeza na kosambuka na makambu nyoso na pesi epe lungwila bo ba oba zabo moyi na bo zabo kufa Bayoke la ngai. Mokili e mona e yebanga. Mokili e lukanga. Mokili e tinde melanga. Matondo mingi. Na nyosu otosiru represente. Ngati na trinité de Dieu. Matondo mingi bandiko balandite ba tali. Matondo mingi te papa langu nyezi. O sepeli mingi na nyosu osala. Na baza misu nyosu kuyo. Kasi yango toki leokota na mamala nitambo. Toko pesa nano maluba. Na... Atterrissage forcé ou en douceur. Actualité oblige. Parlons-en. Tout passe, tout coule. Rien ne demeure sauf l'histoire. Que représentent les symboles dans nos religions? Avant d'entrer dans les vifs du sujet, avec votre permission, laissez-moi lancer ces cris d'alarme. Nous sommes limités, insuffisamment équipés en termes de fournitures et de matériels de communication modernes et adaptés. En plus, le manque de fonds ou traitement des informations à temps réel. C'est pourquoi ne soyez pas indifférents, soyez attentifs, pensez à nous. Écoutez cette voix interpellatrice, un simple geste de solidarité et d'assistance. Ici, je ne vais pas mêler ou embrasser les coups. Au contraire, je vais plutôt m'appétentir à ce qui nous intéresse. Les deux choses ou éléments actuels qui bougent ou bousculent l'univers ou le monde. Il s'agit présentement de la politique et la religion. Entre la politique et la religion, il n'y a qu'un pas. Quand je fais la rétrospection de la vie antérieure, politico-religieuse, antique et moderne, occidentale, orientale et africaine, dite traditionnelle, je découvre des représentations. Symboles, graphiques, couleurs autrement dites les apparaît, alors contenant des valeurs hautement significatives, telles que force, puissance, etc. Comme par le manque de connaissances, les amis des églises nouvelles disent réveil, d'autres obédiences sont diabolisées. Ils disent c'est une pratique franc-maçonnerie, alors que Dieu de l'univers n'y coule. À tout disposer dans la nature. Circe, du 13 septembre 2006 au 13 septembre 2021, 15 ans, jour pour jour, disparaissait l'as des as, l'héros dans l'ombre, le propriétaire de la liberté, Fumae Komandisa, Nengo Pao, dimension spirituelle incommensurable, le prêtre de votre prêtre, que nous venons de vénérer et célébrer sa disparition, devoir de mémoire. Constat sur notre portrait, deux personnages accompagnés d'un animal sauvage habitant l'Afrique équatoriale au nom de la guerrière. Sokomi, Yvon, pourquoi seulement elle? D'abord, c'est un animal de prédilection d'un bébé elle, étant protecteur, racheteur, libérateur,
compte tenu de son comportement, nous sommes conscients et confiants qu'avec elle, l'Afrique sortira des ombres, telles que nous voyons les choses avancer. Vos réactions, questions et suggestions sont les bienvenues. Parfaite considération. Leland Miesmerkoum, représentant des enfants saints sur la terre, l'homme des trois pieds. Je dis et je vous remercie. Makesati, ton domingue va nécobatali pe balandi na banza banso to uti koyoka texte uti salema mais teste o yesalemi ezali papa landu miezi nde akomia ko la komia ngo ezali na tango ya electronique tango ya information pe ya communication nde batie yango na réseaux sociaux po bino yo soboyoka par rapport na oyo ye a transmettre comme vision. Ce qui est dans mituna, tu as dit que tu as dit que tu as dit que papa as dit que papa. Mbote papa journaliste. Tu as dit que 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 Matondo mingi papa journaliste pour la deuxième indépendance. Na kanisi Tatanzambe na ebandeli ya poso moyindo na Egypte. Et na Éthiopie atinda bakoko na biso ya yambo. Nenza na pandu na mama kengelufuma. Babota bana 12 oyo ba presepresenta 12 tribus d'Afrique. Na 12 tribus d'Afrique kadari na mwana liboso ko ya cha elebo mwana ya na lukengo kuna nde apesa kombo na ye ya kombo pona kocha bango symbole babunga na je apesa bango les trois trinités tsaku panzu nzinga na mabele e bana ye kuna omniscient omniprésent na omnipotent ya cha caché wana comme ça tato panzani mokili mobimba mayeto bungana exact wana ni ba référence bana ba référence ya trois trinités ko ya pesa na bana na ye ya yapo o ba ko kamba poso moyindo nyonso ndenge na biso pe cliché na biso bilembo esala maka na ba équipe nyonso na ba église nyonso ça dépend ndenge message qui tel kati na ye menangonga oyo nous allons dans la bitumba ya libération ya race noire pona nini bango nyoso to moni ba konzi ndenge na ndenge ba religieux na ba politique ba politiciens bango pe ba sala ka bilembo to mona mobutu a tia léopard papa na nduma to ni mitu kati yo ma lomba te amba te to ali ko shine pona ko ma wana kosa na biso ezali ete ndenge yo tu lo bela biso ete na mokili eloko nyoso za karibu na ile na ile mbo. Alors, qu'est-ce que tu dis? Elembo. Tant que moi, je suis là, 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 papa journaliste. Là, je suis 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 là, je la comme ko imiter pas l'un de la ngo ko ngabe simi ngo boye acha ka pemba bula ngabe na chemba bula est-ce que e kozala na même impact e kozala na même matondo mingi papa journaliste original na photocopie et ali des choses différentes ouais yango amise ba yemba nzembo ke ba linga ka biso to lance bango ba bimisa ba million et il suffit ngai na imita mutute awa na kabe imita motute metamo to yaki na materia ya koto za nango ya negro africaine to sale na ka materia ya longi ya Congo ne mwana nzemi oya yaka na nzela na nzela Congo to sale na ka materia ya longi ya Congo oya yaka na nzela Congo na ba inyo tuwa na nzela Congo ba diemela me kat biso kat na oto zwa na nzela Congo message yako kita keno ya yo ezali toko koti na nzela Congo poke ndeko découvrir chez mana yo ya bana balongo ba ekre puissant
soit le but être puissant, n'était pas dans un raisonnement les mots. Être puissant, il y a déjà qui peuple le Congo. On va bien rentrer en Guélembelle. Et ça, il y a puissance. Il y a un peu de dirigeants dans le Congo. Et paix de gouvernance. Donc, il y a un peu de boussole. Boussole, on va diriger, puisque bon temps, bon temps, bon comportement, bon temps, bon qualité. Si on a bien, on a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu de symbole pour attaquer tout. Donc, mon anité, mais c'est moi qui me suis présenté, vous avez dit que les camarades sont des boys. Ce que vous avez initié. Ce que vous avez initié. Mais vous avez fait un peu de temps. Ce qui vous a initié, c'est que vous avez imité. Vous avez dit que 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 vous avez dit Entre autres, Oyo. On a touché tes bonnes vies pour ça, dans la qualité. Oyo. Oyo, ma moto la kawana, la tuna kamo tuna mo kwe paya, papa la, la bipa la. Et loko wana, loko ma moto la moto, kozo nga tiya lubi nanga bwe. Ata ba tika li nango kuna. Papa ye bako sale la yango, wo. Ate. Siko le nemi tuni bwe, papa la. C'est-à-dire, kati na eloko, yezala kana charge, moko yezala kana kati. Et ça nous était caca ya pamba pamba té parce que toujours la bien nommée la bien. Matin Dominique papa journaliste pour la deuxième indépendance. La libanda bazola ta couleur rouge. Bangombe bazola ta rouge. Kati. Na ngoto Dominique news autre zo salira, autre zo loba. Nzete. Et ça ngon nzete. Mais nzete et yebi esike uta. Nzete, na nzete et ça na kombo na ngoro. Kombo na ngoro kombo na nzete et yebi na vibration na ngoro. Si comme tu vois on a grandi, tu vois les gens ont grandi. Mais c'est quoi le but de grandir? Comment on a grandi? À tous on a grandi. Pourquoi y a-t-il eu tant de grandir? Ne montre pas y a-t-il eu tant de grandir? Y a-t-il eu tant de grandir? Y a-t-il comment ni les gens ont grandi ou na vibration ni les gens ont grandi ou na. Y a-t-il un peu de ça dans grandir monsieur sou? Ou y a-t-il un peu de ça dans grandir ou y a manga? Manga qui signifie na boy. Mais qui quoi? Donc na boy. Monsieur là on a grandi à manga. Ma caméra sur ça là bas go boy. Bon, c'était moi, ils ont un peu de temps, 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 ils ont un peu de Matondo Domingi, papa journaliste pour la deuxième indépendance. Tata Nzambe, à moi, on a gâté. Mais sur la Tata Nzambe, il y a le Zibou. A tia et le Mbo, il y a le Fongola. Le Zibou, c'est le Zibola. Et le Mbo, il y a le Tata Nzambe. Et le Mbo, il y a le Tata Nzambe, il y a le Tata Nzambe, il y a le Tata Zibola. Ce qui est le Tata Nzambe, il y a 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 Zete ya lokumu, mais zete ambila ya kote ile ile ngamone na bazete nyoso. Ya kote ile ngamone mbola ina bazete nyoso. Me atia mo zete ya lokumu, ayepo anga cha ile bwana. Kwa hiyo pika na zete ambila ba atia mo zete ya lokumu, zete lishe si parce que et loko ni sana zete ambila, ezana musala na ngo. Donc ile mbongo izali. Ya tata nzabe. Tata nzabe loko ya chakati na ile bwana, tangu zoko presenter, mudio sa yebika ke no. Ezo senga boy. Neti moy. La le soleil et puis ça a lumière. Mais si on a un peu de sang, torche, il y a un peu de lumière. Il y a un peu de lumière. Donc, ça a un peu de lumière. Ce que je torche et peli, lumière. Sansa angali, lumière. Moi et bimi, lumière. Donc, il y a un peu de sens. Il y a solo bande wata ni pe balandi kaka na mituno ya ba ekoyo batindaki na misa bana ne tuzali ko lobela po na we itali elembo na elembo yo ezali na itali eteni oyo pamba te e monani ke ya monano tango ba yeba ki balandi ni la bunyezi azala mi ko sale la kondo
kasi na kokamwa ba moni bakabisa lokola ebongwani nkumbusu ya vinii na bibeli wapi yebani te raporo mingi ya kondo kondo kwa kei mokumbusu aye kolenye eza nini matondo mingi papa journaliste kondoko mbumba pusu nyama simandabu to explikaka yango balamu ke kondoko ye alingaka kokangama te kondoko alingaka liberté kondoko alingaka propre kondoko akweyaka te tata omba ote likolo ntango otika ye otye ya kobaluka souplex mo se impossible to bapesa biso yango na KBM BBL tosalelango babengana kikongo mfumu wa kimpwanza ye alingaka liberté indépendance ndenge tozala ya kokangama na bamindele na religion na science na politique kondoko de mbumba mbumba se créateur mbumba se die créateur ndoyi na yende nyama wana oboboyaka na mokili ndenge baboyaka kondoko ndenge baboyaka tata zambe po mutu na mokili aboyaka alika boyaka akimaka abanga tata zambe te ne abanga nde fimbu poison na prison nde abanga Ndenge batiola ka tata nzambe ndenge pe batiola ka kondoko mbumba nyama simandabu tozana mbumba ezana biso elongwete azali ka tata na biso yende azali mfumu wa kipwanza meso ki totali comportement ya mbumba yali ka kukangamati yali na liberté to bundi poto koma liberté bayo kitsere biso suke no photo toza ba protecteur batani babateli voilà babateli Poto moni kuna lion atelemi amoni elanga ya ba antilope ba nyama mususu nyama lion sikwa lobeki ah na vie sika na ngaya kolela na ya munene ngana vivre na nyama mwana ba vivre exacte ba mindele ba vivre na bango ba yindo ba vivre bazuba corona bazo batini bazuba maladi oyo bazo tinga ba na yoyo bazo kendo basida Bazo batindi donc baloko nyoso ya mabe biloko nyoso mabe bazo tinda leopard fo makanisa ye asiri sa moyi moyi baba yinga na isigali bisa sika na biso tata zaba ndo biko omani makamba zo sala bango ba bibi ba leopard ba konzi ya zaba bazo mona nete bango bazaba konzi ya ya la plan de te to baluki boye kuna pe lion kaka na vieme système lia na kolia kolia na kolia bande bande kona ye azo bo bazo sala ba nzela nyoso tu Kuba basili sa batu baninga beba nyama mususu po bango bale nena bango po bia se prostaki ba se pronosaki ba roi de la forêt tanga na moni batu ndo bazo sala bino hein gana zali kongo na ngai kongo kalunga peuple na ngai kongo na tinda katangu nyoso batu po ba yako longona na bohumu na yango kango ba yako kango na batu na bohumu na yango Kana baluka na nasima na baluki na sima na tala mukungusu elombe ata telemi atelemi azotala ngani alobi omoni nyama wana en omoni endege ni wana moni ka neti mutu meneti mutu te me nazo comprendre te ayer asana ba poale zoto vya neti nyama te tala ye bien wana zali masolo sto yona nzambe gai na monde invisible voilà C'est dans le bilan Zambé, c'est dans le monde invisible. Dans le monde invisible. Monde métaphysique. Bazo tali sangai, ou bazo tali sangai. Bazo poser la question, bazo tali oui. Comment on a yé? Na mouno kwa, na lingala mokumbusu. Mais na biso ba Congo, soko moutou. Dans le bilan, soko moutou, hein. Bon, ok. Moussana la yéni. Ah. Bon. Asaka leti moutou. Vous avez dit, vous avez dit, Moussana, vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, vous avez Mais si comme ça na ye, ya moni tozo pesa yo. Ah bon? Ya mena ko tambola boyo. Te yo zela. Na bona kaka groupe banya mabazo ya, baba so ko mutu. Te groupe banya mabati lope, ba ngudu ya zaba, banya maendele bazo ya. Bru. Alo ibanda mi sona gauche. Na bana mi sona gauche. Data na kuna pe ba leopare, ba banga ba buzi position. Ko bana ba ondo lia ba. Baba ndo lia ba ko. Leopare wa zaki. Te di e carnation. Alandi antilope le kaki munene alandi ya kangi poussière bimi antilope akwei soko muta balo mi satali apusa ni malembe akima kimbangu te asala kipe mufoma kasi te jama zo pusa na kaka leopard kama mwana kaka soko mutu goriz abalu ki mbangu bamoni ba leopard mbangu omoni
Rabi na moni men bango batiki nyama na bango balinga balia bakimi na comprendre te. Ake soko mutu gorilla ke alamusi antilope. Antilope misule ki deja choke aningisi aningisi abandiko tambula na male male soko mutu zote alaye. Na kuna kanza ki sikoyo lokola ake ko bengana léopard ya ko lia ni zokade abate li kaka. Abiki si kaka. Abi abo omoni en na moni mais na comprendre bien te. Bo baluka susu na sima. Kuna susu lion alanda nyangula zamba. Ngula zamba kimia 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 tokina pembeni. A sauteleye a kangie. Dangu ngulu nga gangi. Wa! Soko mtu ayoki. Soko mtu ayoki. Gorilla yoki. Ta gorilla bimaki na zamba. Gorilla tala yebo enani. Lion tala yebo. A pakati mbangu wa bosa ni kiaza na nzala atiki nyama wani. Kabe azamu mbikisi sove. Protecteur. Sove. Omoni bangu za musala basala ki. Bazaki apona kuproteje batu. Bawe laki entere ya bangote. Bawe laki entere ya po. Ya population. Musala ya mufo usala. Tambo. Ufisiko ili mwa soko mutu. Nasi ili mwa soko mutu. Wabike po. Gai pe na komi soko mutu. Ye. Avec les grands prêtres, avec les grands prêtres, prêtres de votre prêtre Fumayeko, Il y a des prêtres. Et vous savez, madame, papa, vous pouvez expliquer dans le camp. Vous voyez, vous voyez, pendant au moins 2 à 3 minutes. Parce que vous voyez, vous voyez, maintenant, je suis papa journaliste pour la deuxième indépendance. La première indépendance, il faut que je me dise que mais il y a un salamaki. Moutamboumba, le prêtre, initiateur, on va bien dans le Congo, Nema Handisa. Je vais vous dire que Vous avez dit que vous avez dit le 10 octobre 1889. Aïe, vous pouvez faire le 10 octobre à 3h. Je vais vous faire kuna mino ba yindo boke ndo kunda mutu na mino za kutumisa biso mini ndo kuna tolongi boizela ba kebo kunda ye na 12 kake beta maka ba kunye na 12 na 15 mule zo beta kake beta mi biloko na nyoso ake na ye meme kopo ye tika laki na ndamu meme sapato oya kala oya buaka et le connos oye ya simba et dispera ki na mokini nios oye ya simba oye batala ki elembo ki oye za ki elembo mbuta mbuba mbuta za simba mbu nios e bunga bakena simetien et le komokote
Nidra Libulu apa? Ba mabaya kutu pembeni. Mutambumba mutuza yiki histoire wana. Kuna fete wa midele ba panzani na kake wana, ba mese ekwei, ba misuri na bangwe sopani, bango nso balali na mabele, tambo yango sutuka ole biki. Ah! Mutasali loko wana kaka yeye wana kaka. Ebiti ba makamuni na kuyako sala biso. Sabi Maria akufa kimeza kosala. Asa kosala. Mais ba komi ko banga banga 3 jours après Mutambumba ayeko se présenté ndika la ki ba disciple la yi. Akena premier disciple ya ba kina nini? Okomona mwana manianga. Mwana gasoko ka huta na manianga. Ako ya awa biloko koli oyo bo pesa yago yende a continuer mission na ngai ya ki grand prêtre. Prêtre de prêtre initiateur. Ba mindele pe ba yoki. Tamba ba zo pesa koli na disciple ba mindele ba mindele ba weli koli wana. Histoire de Yebani, na mambuza nyoso na ba inaba o nyoso bazaba cherche. Baliba moto na koliwana, koliwana ebu. Aliyebo ka se présenter na forme ndenge ya zalela. Tia! C'est le prêtre Mbumba. Ba mindele ya politicien na ba mission ba catholique ba lobike na foto kanga Yesu. Toko tena mulangi de ba catholique ba kotsa baba. Ba miwe na ba lobike ba kanga yebo ya komi elini. Ba ko simba boy bazo simba elini. Bose ba mi bazo misimba ba ngomo. Ba simba ba ngomo. Quel degré ya prêtre? Tiye moko a continue mission na ye azui koliwana ye kotikilago na mwana manyanga mtu akivunda na village nyanga ngoyo na kumbo ya mayeko mayeko mwangisa na kesa ti tia mayeko na kikongo isivi ba pesio mukumba baomba ba mayeko ba pesio mukumba de mayeko mwangisa ki responsabiliser ba responsabiliser yo mwangisa isivi panza Bengana, Limusa, Turula. Sandu ya bangulu ye bangulu donc ce total malamu tata langu miezi komuni mayeko uzali ko sala na ye makasi avance za bon geta papa journaliste ce qui est azali fou mayeko o ba pesa charge ya ko encadrer pe ya ko panza o esengeli ya mabe komo ye azali ta muti tata na mapasa boto mapasa defa ngai pe azali li pasa ngai mwana lomu Quel père? Quel fils? Frère Ngembo? Tia! Frère Ngembo? Tia! Ok, ça va? Oh, yo, nous, c'est ça qui est là. Tant que vous êtes là, vous êtes là. Tant que vous êtes là, vous êtes là. Mais vous êtes là, vous êtes là. Mais tant que vous êtes là, vous êtes là. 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 Vous êtes là, vous qui s'y connaît vraiment, mon ami complet. Ok. Papa m'a dit que c'est que les totali madame, la bacanisme de tout le service de la vision de l'eau. Pour tout le verre du soir, on a le lingue, on a remarqué que les limites des amis, l'insuffisance des amis, manque de la foi des amis. Il y a solo, tu es bien tout ça, la moukine. Attaque tous les amis, la moulimou. La simaria moukine, c'est que tu as un mot, il y a un remarqué. C'est quoi, tu es tout le monde. Et nous, pour nous, nous avons dit que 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 nous avons dit Matondo mingi papa journaliste na mutuna na banza hata na zaki na matadi tamu tukuta na kina mfumo kimbo kwa pesa inga hii makokinde isingilinda salina bona hii bako tala ni ya goshe ni ya duati na zaki na mituka kufirma tuba mituka wana kasi tamu na ye awa tana bandiko evolie tosomba ba gross case tosomba ba grupe elektrogeni tosomba ba ordinatere tosomba ba oba filma kanini la caméra, équipement complet, pas équipement, de l'air de commencer complet, pour tout bandit misala, monguna à trahir biso jusqu'à ce que, baie, baie copier, bilo comme tu vois na,
batumbi ba biloko ya mutu ya bakendeke nango to zombi susu a zero bona ni oye zakati na mutu o takata zambe acha oyo fumuke mawo yako tikila kana de 1996 e mega gobi mate o retardé même o retardé ba revelation e poko takati na bato polo ya kongo tango yaki alobaki poya ko la musaba yindo après lo yango tango ya mutu la musaba yindo oya ko ya grand prêtre ko tulendo to yebi ke grand prêtre ko tulendo azoya biso pe to sala la créature grand prêtre wana kozala nani fallait na bimis la bango na tel sa bango auto zo la kwatuledo azana forme nini akoyela ndenge nini azana position nini bangode munguna ayebi azomona musika na ba revelation na ye alukaka ko panza oyo zaleka tinanga na yamona lobi soki balingi bayo bayoka oyo zaleka na mutu oyo baye ba oyo so zo se prononcer ba kwatuledo kwatuledo azana ndenge nini na pesa ba forme ya kwatuledo akobimira ndenge nini akouta na mboka nini azana position nini oyo tamonike lokola batumba biloko na nga ya KBM BBN oyo nous sommes na posa ya kosunga oyo nous sommes na posa ya kodere na balandi nyote ya chaîne YouTube bana balongo posa ekre zaka na kati ya bana balongo siko ni bangona bazo filmer na ba telephone ba image zo bima biente dio sous ça ça toujours retardé na yango poto kende mwa rabi soki musungie mota sana molimo motema malamu pona kosunga tuzana posa ba ya nani ya caméra ordinateur, groupe exactement soit groupe diesel ou soit des panneaux pour nanini tous avec information et information dans le kit na lelo lelo ka kapeto préparer yango to tindi ki yango pour na batu bazale éveillé pour poso muyindo azana retard ya makasi lo yako kwa yeko la musane mwa tsema na musi batu misu miso tozo yebate miso la musi bisto usala nini dia musi koyo oyo ngai na yaki nango yesengeli ngai pena bimisa mukolo mususu na mode spirituel to kutana ka alobaka na ngai nini avec les témoins vivants to kendo kutana na mode spirituel kuna na royaume du ciel alobaka na nini ke tangu to uta na yona likolo pote ko libere ba yindo mission o biloko oyo yaki nango ezala ki mabomba bi mais mabomba mi wana pesa mo na entourage na yo ko pesa ngonde ko mbeba biso na libération mais siko na bosobi nyonso ezana mutu nanga nazo pesa ba yango e ukomi na banakadre ko ya monde ndenge eh? Nini tozala kosa lusingi soki mutawaza mutima malamu lusungi lusungi soki mutawaza mutima malamu abo iko sunga soki te doke ndinga na ranati jiska seke male malembe soki pe kagere sili to suki na nzela toke ko charger zote musu to kozonga susu na tango wana tuje ko continue mission ya bolivere ba kusoma yi moyindo matondo mingi yango momi tango to bandaki en introduction probaki mabila kona bana kasi kizozi kona hapo beyo bapeni susu ke mwana muke batea kae na mama sakoke zoka ndeba mikolo kona masisi eni yoroba nini mai papa nangu alobi izali moko ya kolela ya mukolo kolela ya mukolo kona kolakisa ete misio yonga nazali na yango Satan akoki kokangela yango na bozangi ya misolo mwayete misio ekoma na suka ekokoma te ekobendisa lisusu singa omoni eloko ngeke esila dans une année dans deux ans suite ya manke ya mwaye ekokobenda lisusu un siècle nzoka nde ezala kimbango ezala mayeko ezala bambumbu ezala bao nyonso bakendeki avant biso je suis sûr et certain est ce que na mokili vraiment bai bazali reconnaissant matondo mingi papa journaliste mpona kosilisa nalobi bato na mokili tango akotaka na bohumbu tata nzambe atindaka bango bagroupe ya balibérateur na ngonga oyo tozali biso toyebi ke nzila kongo nde ezali nzela ya libération ya poso moyindo ndenge balobaka touche meme na rome esiko biso bayindo touche memene a nzila kongo mokonzi ya nzila kongo na pesi mbote ebele na grand maître longi ya kongo oyo kimbango aprodusaki na mbanza sanda me mwanda nsemi oyo ayaki na nzila kongo esika ozali kolanda ngai tata na ngai ya molimo tata na mapasa ngai lipasa oyebi oyo tosinaka na monde spirituel ozali kolanda yango oyebi oyo nazali komatisa ndenge ezali
bakotola gaba kufinga meyomo ko na musa motema ko yebi auto sinyana mode spirituel na ta to kuta na mode spirituel ko yebi ma sonito sorola na spesi mbote ebele na BBL bana balongo na France na Paris na mama nzuzi mama katalo bwalu na baye nyoso bazali ko landa biso mbote ebele na Ida la Grande, oyo azotozo sangana katango nyoso pona kupanzisango ya Zila Congo, peto zaliko bunda bitumba ya liberation, tope simbote ebele na mama mbombo, ayebi oyo asalaka, si ya niatama bele oyo na Londres, ayebi oyo asalaka oyo mutatanza ba espira katina ye, zika ete mapamboli ya tatanza ba ezala katina bino nyoso, tope simbote ebele na papa... Kindoki, esika bozali kolanda biso, tope simbote na bayende balandi nyonso ya chaîne YouTube bana balongo, tope simbote na peuple noir nyonso a generale, tope simbote na bayini na biso, na ba léopard, ba lion, to bazosala pona ko détruire poso moyindo, na pesi bino mbote wana boye bango ezali ya nini. Na pesi mbote na bayi nyoso, tuzali tozo sanga na awa na kabe, MBBN, tuzali kubunda bitumba, na mikakatano, na bozangi, na nyoso, metuzali kaka determine na oyo, molimo, akita kati na biso, teo pesi pe mbote na Congo Bololo. Papa Bopele na ekipi na yekuna na Alemane, teo pesi mbote na bayi nyoso, tuzo sanga na kapona kubundi na bayi ndo, pona kupaza samu, pona kupenda kufunga pepe na bayi ndo miso. Le PCP mbote na baye nyoso ba sana nzila Congo meme zali ko diembela me to PCP mbote ba dirija nyoso ya nzila Congo to zonga to za la mutu moko to changer ba maloba oyo fu kibangu apesa na longa kongote ke alobi boye biso cha changer to ko tina ndenge na ye wanti zali te ko lali sa peuple Congo pona ko intercaler bonso mi ko ezala ki pre ko ko la ko longola epesa kande ko kabwani Ukabonwane pesa kama mwa defeti, matiabu prevuki defeti kuzalatipo, tuzalina lere devezo, kina kimaza, akome maka mamonyoso. Matione mingi na papa jurnaliste, nengi osani, kome na miso awa, tuzali kukundakaka tuzo puna wa liberosu wa hindo, tika ete binidikso ya transameza na kati na yo. Matione mingi, matondi, na bino nyoso, na suki wa. Matione mingi, yotu nengi, kwa nisi ya rubi. Je suis un peu plus de temps. Ozana mwa bibo na yo ke olibengaka pona bibo ezana yo pona mutu ezo swa ma musala biso ya makati za liberation de ya bayindo ozo sakiga kote na muzindo ya ba liberation ya bayindo abenga na numero ya abenga biso na numero ya 084 76 41 844 to sangisa boye bito separe boye bito to bunda bitumba to Sala ini na longa Congo le grand maître et si kanyo so kwatulendo ko bimila boko muna haki ka pembeni ya kwatulendo wana bakata ti tia kwanza toyoki biso nyoso tia wana ya lokito kuna ko baba eloko moko basi nyoso zeko le karamu za ko semen za mbili ko zambia sana patulaite ko banyoma runa tango nyoso basi ko zana mukili yo mutu Oyo koluka o regle pasi wana esi la izalo kolo usungi nzambe na solution nzambe en contrepartie abo kanisa yo wana de tout sens matondo mingi ya ula binge ti wanda kwe beto kede mutima kachopa mwena kumaza ku zozi wa fina Yaula bingeti wa kapebe chokedi. Mutima kachoka mwenye tumazaku.
nzambi uti mwene ne mwanda komo na bulilu kubele bakulu kubele bantu songo na songo zimeni betana ne pungwe kuhaba tukunda. Congo ya menti ya tumana tata oh ibo ya kaliyo ya onge na matoto muzimu kyamewa oh ibo ya kaliyo ya onge na matoto muzimu kyamewa Congo ya menti he ya tumana tata eh Kirivo, Samoa ngitu kulohe, Mukongo ya menti, Mungizila, Mungizila, Kasolele kopo mono ya boba ehe mbanga ya mewa kasolele kopo mono ya sala mbanga ya mewa kasolele kopo mono ya ho mbanga ya mewa. Zenza wa si santiani he Waiza mutiane ya kwa Ukavu Ukavuna na Ukavuna na Ukavuna na Baika Ukavuna na na Ukavuna na Ukavuna na Ukavuna na Baika Zenza wa si santiani he Waiza mutiane ya kwa Ukavuna na na he Bukavuna nana ho Bukavuna nana ho Bukavuna nana ho